Deus. La foi A fé détruit tout obstacle. destrói todos os La foi obstáculos. enlève tout A obstacle. fé retira todos os C'est pour cela que obstáculos. Jésus a dit, Por isso Jesus disse: voici les miracles eis o milagre que acompanharão les pasteurs. os C'est pastores. ça? É isso? Non. Não. Voici les miracles Eis os milagres que acompanharão ceux qui prient beaucoup. aqueles que oram Ceux qui muito, font des jeûnes de 40 aqueles que jours. fazem jejuns Ce de n'est pas 40 mauvais. dias. Não é mal. Moi, je jeûne beaucoup. Eu jejuo Mais ce n'est bastante. pas ça ce que la Mas Bible não dit. é isso que a Bíblia La diz. Bible dit, A Bíblia diz: voici les miracles eis os milagres que acompanharão aqueles que crerem. ceux qui auront. Aqueles que crerem. Parce que Lazare Azaki, au fait, n'a 4 problèmes. Porque o Lázaro tinha 4 problemas. Problème à Liboso, O primeiro problema, Yemoko Kufa. ele mesmo estava morto. Donc il faut seco. Ele precisava ressuscitar. Mais soka seco, Mas se ele ressuscitar, Amobima Nengenini. como ele irá sair? Azaki n'a 4 problèmes. Ele tinha 4 problemas. Yaliwa, De morte, Fala Lungwa Paya Bakufi, ele tinha que sair entre os mortos Akoma na Bomo. e voltar à vida. Mais soka Komi na Bomo, Mas quando volta à vida, Ako se retrouver na prison. ele vai se encontrar na prisão, Parce que ma sépulcre, porque os sepulcros ou os túmulos é uma prisão. a vie, Ele teve vida, dans la prison. mas está preso. Combien de chrétiens étaient dans la vie, mais na Quantos cristãos têm vida, mas ainda estão presos? Tem vida porque recebeu Jesus. Résurrection à Jésus qu'on les gagnons. Por isso que eu chorei bastante pela ressurreição de Jesus, que todos. Eu me alegro da ressurreição de Jesus. La meilleure résurrection. É a melhor La ressurreição. résurrection de Cristo. Por isso, essa é a nossa ressurreição dos cristãos. O reino dos céus certamente é o maior mistério que existe para qualquer ser humano. Nenhuma produção de cinema ou TV conseguiu até hoje descrever em imagens que os céus é um lugar entediante que não terá nada para se fazer, ou que ficamos flutuando nas nuvens, tocando harpa pelo resto do tempo. Então, diferente do que muitas pessoas pensam a respeito dos céus, ele será um lugar de total prazer, não apenas de descanso, mas também de serviço. Nos céus teremos responsabilidades. Shalom, shalom, peuple de Dieu. Nous sommes en direct de notre émission A Conversa do Reino. Lelo tozali na apôtre na biso awa, tolingi to accompagner a tei biso lelo. Premièrement, to bandi koyeba apôtre yebisa biso a présenter bino parcours na bino ozanani outi wapi. Tolingi to yeba peuple na nzambe nge yeba ozanani. Merci, shalom, shalom, peuple de Dieu. Nga nazali nani pembele, naza apôtre. Voilà, ndenge otuni parcours na ngai. Nga na bandi nzela ya Nzambe na Congo, na RDC, na Kinshasa. Na bongoli mutema na 1986 na Kinshasa na RDC. Na komi mosali na Nzambe kuna na église ya CIE les Jourdains. Après na koti Angola na 92. Na 92 na continue kosala Nzambe na Assemblée de Dieu Pentecostale, Assemblée de Dieu Pentecôte na Angola. Et na 2008 nde na kendaki na famille na Europe. Kuna nde pa na bandi ministère oyo Nzambe apesi biso. Alors kuna tozali na mboka ya Grenoble na France. Actuellement toza siko na ministère na biso Sion, Sion Cité de Gloire. Na siège nango eza na Grenoble na France. Actuellement na France toza na 7 églises. Et puis na Angola tokomi na 8 églises. Et puis na Kinshasa toza na église moko. Voilà un peu parcours na ngai. Merci, merci beaucoup apôtre. Trongi to yeba apôtre te biso lelo olobeli sur tango message yeso zo répondre Marie. Si vous croyez, vous verrez ou vous verrez la gloire de l'Éternel, la gloire de Dieu. Et puis ça biso nous elo ninyo ngo même la peuple de Dieu na message oyo sur ceux qui omoni ceux qui ondimi okomona kembo na Nzambe. Alors tolingaki komemela peuple na Nzambe la clé oyo Yesu a pesi biso po tomona bikamwa na Nzambe parce que Yesu azolo bapai na Marc
na circonstance moko ezalaki ya pasi, ya douleur, ya souffrance, parce que Marthe autaki kokufela frère na ye Lazare. Et Yesu nde akomi na moment wana azoyebisa ye clé ya bonheur, clé ya miracle, clé ya gloire, c'était la foi. Alobi na ye, si tu crois, tu verras la gloire de Dieu. Il y a un message qui est comme et pas ya batu nyonso baza libanda ya Yesu et pas ya batu nyonso balingi ba bika bikamwa na Yesu ba vivre gloire ya Yesu. Clé zakaka moko, c'est la foi en Dieu, c'est la foi en Jésus-Christ, c'est la foi en la parole de Dieu. Amen. Alors quand fongola biso bien sûr clé fongola oyo Yesu ayebisaki Marie. Alors fongola wana eza nini oyo bakretien mingi lelo tozozanga pasteur ayebisaki biso que bakretien lelo bato mingi bakendaka église basambelaka mingi mais bazozanga clé wana yebisa biso fongola biso moi un peu clé wana engoloba nini to eza nini. Merci beaucoup pour la question. Ils ont vraiment motuya. Pour nous résumer mateya, clé wana ezali c'est la foi. Amen. C'est croire en Jésus-Christ. Parce que Yesu alobi bien, si tu crois, tu verras la gloire de Dieu. Donc la gloire de Dieu est liée à croire, à la foi. Et tu développes qui peut la loi de la foi. Dans Romains chapitre 3, verset 27, la loi de la foi, c'est ça la clé de la foi. Oyo et mon ani na 5 étapes, n'enge te développer qui, ce qui me permettre de détailler na détailler. Mais okay. Voilà, c'est ça la clé. Merci, peuple de Dieu, de vous accompagner. Awa, apôtre Yebiso, Bethel Biso histoire, il y a liwa ya Lazare. Tonito yeba batu bandai kolo bandai bisa Yesu que obandai ko bikisa ba aveugle, bandai obikisa batu misusu. Pona nini to obikisi ndeko na yo to amina yo Lazare otiketi akufa. Pona nini Yesu alingaki atika Lazare akufa pona ya bikisa yepe. Alors Yesu alingaki Lazare pe famille Lazare makasi. Lokola alingaka biso nyonso alingaka mutu nyonso na mokili. Amen. Nazala batu mabe ezala batu malamu Yesu alingaka biso. Siko alingaki kaka lakisa biso gloire na ye pona ko vivre yango. Que ye d'abord aza tout puissant, aza likolo na liwa, pas kaka likolo na malade, likolo na liwa. Yangana babengaki Yesu tango Lazare aki malade. Yesu alobi boyebelinga na bikisaka ba malade. Mais version na ngai ke naza na nguya likolo ya liwa boyebi yango te. Yangana Yesu atrenaki azela Lazare akufa apola po alakisa mokili. Okay. Ke yenda aza likolo na liwa. Nalobaki bien que Yesu azana deux sortes ya fongola. Amen. Azana la clé de la vie, oui. Clé ya bomoy fongola bomoy, fongola ya David. O soka kangi mutako fongola zate. Amen. Soka fongoli mutako kanga zate. Mais so total na Apocalypse balobi azape na clé ya séjour de mort. Ya mikolo na kufa. Donc moto nyonso ata continue na séjour de mort akobima parce que clé ezala maboko ya Yesu. Amen, amen. Question mususu tozanango Yesu asekwisi Lazare. Peut-être que Yesu peut asekwaki. Okoyebisa biso différence nini ezali entre lisekwa ya Lazare na lisekwa ya Yesu? Alors lisekwa ya Lazare ezali ka pona Lazare. Pona ko comprendre d'abord la résurrection, faut yeba cause faut yeba d'abord liwa. Faut yeba pe cause ya liwa. Lazare, il y a pas la mort. Il n'y a pas la résurrection, ce qui liwe ezati. Oui. Donc résurrection n'y a sur place ezali et ngolo baye ke liwe yali. Parce que la différence makasi ezali pe na baliwa na bango. Lazare akufaki na maladi pona ye, maladi na ye. Mais Yesu akufaki pona masumu na biso, pona etumbo elinga kwela biso. Ekwela kiye pona ba maladi na biso. Yesu akufaki pona biso. Alors c'est ça la différence ya liwa. Et ça lui fait différence la résurrection. Lazare a sekui pona ye. Et puis Lazare a sekui makufa lisusu. Oui, oui. Mais Yesu a sekui pona yete. A sekui pona biso. Amen. Nanzela li sekui ne biso peto sekui. Amen. Et puis Yesu a sekui ana bomo itilelo. Wow. Pona libela na libela.
C'est ça la différence entre résurrection à Lazare et la résurrection à Jésus. Peuple nzambe tongi pe toyeba pa apôtre lobaki na biso que Lazare tango asekwi esengelaki tango abimaki esengelaki bato badelie balongola ye basinga mais Yesu tango asekwaki papa lobi ke atikaki bilamba ye donc comme si moko asedeliaki expliquez biso un peu mystère nini eza na kati na kofongola to kolongola bilamba wana oyo bato balongolaki badeliaki Lazare et que Yesu yatikaki ya ye. Merci beaucoup. Alors, na ngai na yebisaka peuple nzambe ke na Bible tel biso ba résurrection belé. Na Ancien Testament ba résurrection ezali ya moto yo babwakaki na mikuwa ya Élisée asekwaki ba tel biso ba résurrection belé. Na Nouveau Testament pe résurrection Lazare ya fille ya Jairus ya Dorcas. Et puis yemoko Yesu petango asekwaki na bato ebele abimaki na bato ebele na ba résurrection tout eza na Bible na oyo ezanga na Bible résurrection kokani na ya Yesu ezate amen ya Yesu ezali différent alors ndenge tuninga na pesa différence ya résurrection ya Lazare na Jésus Lazare tango asekwaki na bilamba mais Yesu tango asekwaki bilamba etikala Lazare azaki na posa ba délier mais Yesu azaki na posa ba délier te na ba chaîne na bilamba o Lazare tango asekwi il fallait ba longola libanga mais Yesu tango asekwi ba ange ba longola libanga ezali te po ya bima mais po ezala témoignage pa ba disciple ke ya sekwi Lazare tango asekwi akufa lisusu mais Yesu tango asekwi asekwa pona libela donc eza na ba différence wana pona koloba ke liseko ya Lazare eza exceptionnel amen eza exceptionnel et kokani te na ba liseko ya mususu yanga na ngala linga liseko ya Jésus yango mte sekwi sanga amen ya Lazare italisaka nguya ya Nzambe mais oyo sekwi sa bomo ina ngai eza liseko ya Yesu. Merci chers téléspectateurs. To continuer na ba question na biso. Apôtre, pendant la prédication, on a parti à Souka. Tout le monde dit que la prédication est sur foi, kondima. Dans Romains 3, chapitre 27, sur la loi de la foi. Si ebiso nini ba point nini ozo senga pona mutu azala na loi ya foi ya kondima. Pona vivre loi ya foi. Biloko nini ozo senga mutu azala na. Alors tu as 5 étapes oyo la loi ya foi est opérata. Oui. Tolobaki la loi ya foi ebandaka liboso na koyoka po Bible elobi kondimeyaka na koyoka na koyoka maloba na Nzambe Satan asalaki erreur abomaka miso ya Lazare matika matoine et ya Lazare te ya Bartimée tango Bartimée ayoki mwana na David azoleka ayokaki nde boti kondima abengi donc étape ya liboso matoi étape mibale motema Bible obi bokondima na motema pe bokotatola na monoko bobiki dans motema faut kondima na motema oyoki ondimi na motema etapa misato eza ko confesser na monoko Bible lobi oya ndimi na motema pe a confesser na monoko na yenda biki étape ya mine ezali courage foi esengaka courage esengaka audace yango na Yesu alobaki na Marthe longola libanga donc on a courage à longola libanga donc pour longola libanga il faut courage mais ya bangi au solo non foi et senga courage donc na lobi liboso ko yoka ko ndima na motema ko confesser foi et puis courage ko agir ko kota en action ko agir et puis ya suka ezali ko zela tango ya Nzambe attendre le temps de Dieu parce que Nzambe mta souverain Nzambe muto akataka. Voilà un peu les 5 étapes, il y a la loi de la foi. Ok. Papa, il y a un message que si l'on t'aime, si tu crois, tu verras la gloire de l'Éternel. Mais papa, il y a que la gloire est différente. Il y a un exemple, il y a une étoile. Chaque étoile est dans une lumière. Et quand expliquer dans le domaine ni le prolongement sur l'étoile et en relation à la gloire de Dieu. Nous avons la gloire de Dieu différent par rapport à quoi? Ok. Gloire ya Nzambe, yangwana la Bible, pas imsuma bengi on kabod. Alors gloire ya Nzambe ezali domaine moko munene. Yemro Nzambe mutasukisi.
mais bandi kaka wana te gloire ya nzambe topesi yango exemple lokola bétoile bétoile nyonso engelaka ndenge moko te eza na bétoile mosusu engelaka makasi mosusu engelaka moins makasi donc chaque étoile aza na ndenge ne angelelaka mais kongela étoile elakisi ete bétoile nyonso eza kaka bétoile gloire ya nzambe yaka gloire mais engeleli nango eza nde différent yango wana omoni bato mosusu alingi amona neti nzambe alobi na yesu alobi na Marthe si tu crois tu verras la gloire de Dieu gloire ya nzambe mpona Marthe yaki par rapport ya résurrection ya Lazare mais bato mosusu ezali mpo afungoli misu misusu atelemisi koka misusu azwi mosala amoni gloire ya nzambe selo domaine na ye alors ba gloire ekeseni voilà un peu autre ngai to expliquer tozo continuer na émission na biso tozo qui est déjà presque na suka pona to silisa papa expliquer biso un peu Marthe zaki na incrédulité wana azali ko ndima te ke Yesu malgré yebisaka ye déjà que soki ondimi komona gloire na nzambe mais azali kaka na kondima te ke nzambe Yesu akoki kosala miracle wana akoki kosekusa mais tomemisi ko message wana mpona biso lelo Marthe na église tozana ba Marthe baza bato nini elo nini eza action ba makambo Marthe o ba Marthe bazosala na bakati d'église nini tokoki ko découvrir ba Marthe voilà lelo na kati ya chrétienté na kati ya kibunzambe tozana ba Marthe ebele tozana ba Marthe ebele Marthe na contexte oyo azalaki moto oyo to mwasi oyo abandaki kodute na nguya nzambe non pas seulement azalaki kodute mais anaki kolimite anaki kokroire na Jésus na anaki kondima te ke Yesu akoki koressuscite ndeko ne osi apoli abengaki Yesu mpo ayaki kobikisa Lazare mpo azalaki malade mais ntango ekomi na niveau akufi apoli amoni ete Yesu dimension oyo on dirait oyo yango te yo zaka dimension ya kobikisaka ba alors yango na Yesu yangai koyebisa ke naza na nguya moko eza illimité nga naza nzambe naza na bafongola ya David mpe bafongola ya séjour de mort Yesu aza na limite te donc yango wana todute na nguya na Yesu te tozala baincrédule te tozala mpe na kobanga te tolimite mpe Yesu te alors biloko wana esalaka ke elimite nguya na nzambe mpona tosilisa tozwa un peu conseil Bible eyebisi biso ke Marie azwaki part ya monene azwaki part ya malamu na contraire ya Marthe abandaki koluka kaka biloko ya mikie alors biso na église papa kofungola biso lelo na baéglise toyebi ke bato mingi bazoya koluka bamariage bazoluka richesse mokili tozoluka mapango mais quelle est la grande part oyo biso tokoki koluka oyo chrétien moto akoki koluka na kati ya vie chrétienne question malamu naza sur ntango nalobaki na ntina na la loi de la foi napesaki betape etape ya liboso eza koyoka etape ya liboso mpo loi ya foi efonctionne mpo tozala na kondima tozwa clé oyo ekomemela biso miracle eza koyoka yango wana part oyo Marie aponaki kovanda na se ya makolo koyoka ebandaka nde wana kondima ebandaka wana ntango ayoki ale ebotisi kondima na motema kondima wana atatoli yango etango atatoli yango asali selo kondima eselo kondima azeli ntango ya nzambe miracle esalami donc soki orate première étape ya koyoka Yesu Bible obi kondima yaka na koyoka maloba na nzambe yango na Marie aponaki bonne part avanda na makolo ya Yesu ayekola mais Marthe aki na préoccupation ebele oyo eza mpe mabe te ya lisumu te mais bapréoccupation ebotaka kondima te kokende koteka kokende kosala eza bien mpo tovivre tout kolamba kosala to eza bien ya mabe te ya lisumu te mais oyo ebotisaka kondima ya koyoka maloba na nzambe yango wana ebotisaka kondima yango wana la bonne part parce que soki orate tape wana orate si tokomi na suka émission na biso j'espère que bo accompagner biso mais avant tosilisa tolingi toyoka na partie ya apôtre
message nini oza nango ya kopesa bato bazolanda biso ba téléspectateur, conseil, bénédiction nini oza na posa ya kopesa biso tolingi toyoka yo papa? Conseil na ngai mpona biso nyonso tozali kolanda eza boye. Yesu ntango akufi asekwi alingi amata akende epai na tata. Fala tika ba dernière recommandation. Alors parmi ma dernière recommandation na ye ezalaki par exemple aller faire de toutes les nations des disciples. Oui. À part wana na Marc atiki dernière recommandation à l'obi, voici les miracles qui accompagneront ceux qui auront cru en mon nom. Alobi botala bikamwa ekolanda bao bandimelinga na kombo na Yesu. Toko tia babeli maboko babeli bakobika. Toko loba minoko na sika. Soki toza na kondima. Toko ata tomeli poison et sala biso eloko te. Toko simba banyoka, toko tambola likolo banyoka. Alors recommandation na ngai ezali ete soki tolingi to mona lola. Soki tolingi to tambola na Yesu. Soki tolingi to bika bikamwa, ce n'est que par la foi. Amen. Voici les miracles qui accompagneront ceux qui auront cru. Que Dieu vous bénisse. Merci, merci beaucoup. Tosilisi émission na biso yo muto accompagnera biso Nzambe apambola yo. Continuez toujours na link na biso o ezali wana na se à chaque dimanche, à chaque fois zalara na biso et que Dieu nous bénisse. Merci. Merci. O reino dos céus certamente é o maior mistério que existe para qualquer ser humano. Nenhuma produção de cinema ou TV conseguiu até hoje descrever em imagens que os céus é um lugar entediante que não terá nada para se fazer, ou que ficamos flutuando nas nuvens, tocando harpa pelo resto do tempo. Então, diferente do que muitas pessoas pensam a respeito dos céus, ele será um lugar de total prazer, não apenas de descanso, mas também de serviço. Nos céus teremos responsabilidades.